Amen. Nous allons prendre Genèse 28. Je vais lire 1 à 5. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Isaac appela Jacob, le bénit et lui donna ses ordres. Tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Lève-toi, va à Padan-Aram, à la maison de Bethuel, père de ta mère, et prends-y une femme d'entre les filles de Laban, frère de ta mère. Que le Dieu Tout-Puissant te bénisse, te rende fécond et te multiplie afin que tu deviennes une multitude de peuples, qu'il te donne la bénédiction d'Abraham à toi et à ta postérité avec toi, afin que tu possèdes le pays où tu habites comme étranger, et qu'il a donné à Abraham et à Isaac, fit partir. Et Isaac fit partir Jacob, qui s'en alla à Padan-Aram auprès de Laban, fils de Bethuel, l'Arménien, frère de Rebecca, mère de Jacob et d'Isaü. Amen, amen. Prenez place, mes bien-aimés dans le Seigneur. Mes bien-aimés dans le Seigneur, il y a Jacob, son papa lui dit, il a grandi, il est devenu adulte, prêt à marier. Vous connaissez l'histoire qui s'est passée entre Ésaü et Jacob et son frère. Ésaü c'était l'aîné et Jacob c'était le petit, le fils cadet. Il y avait des problèmes entrés dans la famille. Il y a beaucoup, on se trouve dans beaucoup de familles. Il y a beaucoup de problèmes aussi qui se trouvent dans d'autres familles, ici présents et partout ailleurs. Il y a des problèmes. Mais nos mamans, nos papas, ils nous connaissent. Ils nous connaissent mieux que nous-mêmes. Et il y avait des rivalités entre grands frères et petits frères. À propos droit d'aînesse. Vous connaissez l'histoire, mais bien aimé dans le Seigneur. Et il y avait des rivalités entre les grands frères. Le grand frère veut tuer son petit frère à cause des problèmes des droits d'aînesse. Et il a sorti. Son papa et sa maman lui ont dit non, si tu restes ici, il y aura un petit souci. Et toi, avec ton grand frère. Mais tu ne peux pas te marier avec une femme de Canaan. Mais bien aimé, papa baboti biso ba yebi ekolo nini soki papa pekisi yo tala ekolo wana obeba batu wana to yokanaka te na bango moyebala ye ezate. Mais bien aimé, Jacob a tosaki papa. Alors dit non, n'a que le mwasi na bala, na sa la famille. Oh papa pambolinga déjà. Papa pesina ba bénédiction, n'a que le mwasi. Mais bien aimé, a Kenya qui n'a li pamboli à papa. Et si quand nous sommes qui qu'on soit ma bien aimé dans le Seigneur, soit li pamboli à papa na yo tambola na. Amen. Amen. Pour azali, papa na ye azaki. Papa ya libamboli. On samba lobaki ke descendant na ye kozala multiplier. Lokola zelo na se amoyi oyo, lokola ba étoile na se amoyi oyo. Alors non, il faut attendre sa papa tikana kende. Pour grand frère, bisona grand frère problème. Abimi akele luka mwasi. Et ye
na libondeli na ye alobi non soki nzambe apamboli nga soki oyo nakoki kokuta soki nakokuta nakende epai ya noko. Mais bien aimé, lève wana et jamais ekokaki kosalema na lève wana ke okende koluka mwasi na ndako ya noko na yo. Na lève tokolobesa inceste. Ezali mabe koleka, ezali abomination. Ozwa mwasi mwana noko na yo azali ndeko na yo. Mais papa tindaki ye azwi nzela akei mpona tocomprendre yango malamu tokozwa na 29 Genèse 29 totangi 15 à 30 j'attendis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jacob demeura un mois. Non, totangi na 1, 29, 1. Jacob s'est mis en marche et s'en alla au pays au fils de l'Orient. Il regarda et voici, il y avait un puits dans les champs. Et voici, il y avait à côté 3 troupeaux de brebis qui se reposaient, car c'était à ce puits qu'on abreuvait le troupeau. Et la pierre si l'ouverture du puits était grande. Tous les troupeaux s'est rassemblés là. On roulait la pierre dessus, l'ouverture du puits. On abreuvait le troupeau et l'on remettait la pierre et remettait à sa place sur l'ouverture du puits. Jacob dit au berger, mes frères, d'où êtes-vous? Il répondit, nous sommes des Charans. Il leur dit, connaissez-vous Laban, fils de Nachor? Il répondit, nous les connaissons. Il leur dit, est-il en bonne santé? Il répondit, il est en bonne santé. Et voici Rachel, sa fille, qui vient avec le troupeau. Je m'arrête d'abord là. Mais bien aimé, on lui a présenté la fille de son oncle, qui s'appelle Rachel. Quand il a vu Rachel, il dit non, ça, je vais le faire comme ma femme. Vraiment, elle est très belle. Elle aimait Rachel. Elle a aimé Rachel. Dès le premier jour qu'il a vu, elle aimait. Et Rachel l'a amené à la maison. Arrivé à la maison, mais bien aimé dans le Seigneur, sa grande sœur était là, qui s'appelait Léa. Mais bien aimé, il a fait 1 mois, comme la Bible nous dit, il a fait 1 mois dans la maison de son oncle, parce qu'il lui a expliqué, c'est une longue histoire, il lui a expliqué comment il a quitté le pays de son papa pour venir chez lui. Il lui a dit, mais non, mon neveu, tu ne peux pas aller. Tu ne peux pas travailler avec moi. Travaille avec moi, je te donnerai ton salaire. Combien tu veux? Mais comme lui, il aimait Rachel, il dit non, papa, si tu veux, oncle, si tu veux, donne-moi Rachel en mariage à la place du travail. Mais bien aimé, lui, Rachel, Rachel, ça va, la copie, ça y est, Rachel. Mais il faut ça là, 7 ans. Il y a ça là, et pas dans l'âge. Mais bien aimé, Jacob a tout ça qui. Alors, non, on a ça là 7 ans. Pour notre mois-ci. Na vanda naïe, na zala naïe, na sala naïe famille. Comme ça, la salle 7 ans, mais bien aimé dans le Seigneur. Et j'étais coquille, avec conseil dans moi si, mais bien aimé, avant d'aller déjà dans moi si,
Na butu ba ekotikele mwasi, basala ki fete eleki, ba ekotikele mwasi. Mais au lieu kala na mwasi atala ki mwasi te, ba ekopesa ye mwasi mususu oyo alingaki te. Alors, mais Noko, pourquoi tu m'as fait ça? Je n'ai pas voulu prendre Léa, parce que Noko a payé Léa. Là-bas, lui a donné Léa. On lui donné Léa. Mais pour lui, Jacob n'était pas son choix. Il dit non. Biso na coutume na biso. Mais bien aimé, faisons très attention à ma kamba coutume. Biso na ba coutume na biso to pesa to bali sakana no mwana leki liboso te. To ko bali sanano yaya. Yango to pesi yo yaya. Soko lingi susu leki sala li susu seta. Alobi lokola bolingo. Ye bolingo ya azalaki nango na leki. Alobi bon na kusala susu seta. Mais bien aimé, rivalité côté entre grande sœur et petite sœur. Tozo mona makambo yango mingi na sa moyi oyo. Bato mingi bakoti ba rivalité na kati ya ba foyer, na kati ya ba famille na bango. Bakoti ba inceste mingi na kati ya ba famille, na kati ya ba foyer. Papa azobima na mwana. Mwana azobima na papa. Mwana azobima na mama. Toujours mona yango mingi na sa moyi oyo. Tala rivalité à côté na kati ya foyer. À côté rivalité entre kulutu na leki. Kulutu na leki. Alobi mais le coup la lignée Jacob bolingo pensa ezalaki te na Léa. Bolingo ezalaki mingi. Et baya Rachel. Mais bien aimé, kopesa pesa ki bolingo kuna mwasi alobi non. Nga il faut l'accès bolingo. Il faut l'accès bolingo. Léa alobi na l'accès bolingo. Il faut la bana kobota. Mais bien aimé, abandi kolandisa bana kobota. Tomona ki yango na ane pe akutana ki na makambo wana. Ane akutana ki na makambo wana. Makambo ya rivalité. Il y a rival. Na rival na ye. Anakonyoko na ye. Mais bien aimé, Jacob a côté rivalité entre petite sœur et grande sœur. Abandi kobota. Abandi kobota. Tozomona ya ona se amoyi oyo. Mais bien aimé, biso tobota bina ba famille oyo ya polygamie. Papa sana basi mibale. Papa sana basi bisatu. Papa bana basi mine. Mais ayebite oyo nini bazo créer na sa moyi oyo. Possible na bino me bien aimé dans le Seigneur. Bozo luka problème na bana. Bana bakobana kobendana. Bana bakolingana mingi te. Bana bakolingana kaka oya libota na ye. Son totali bien na kati ya famille ya Jacob. Ezalaki problème. Et comme si Jacob lokola joué na bango. Grande sœur. Abote comme na 4 bana. Mabote kangamaki. Alobi non. Oyo Rachel alobi mais nga nazobota te. Asiliki kutuna mobali. Alobi donne-moi un enfant. Pourquoi zoboti sangaïté? Mais bien aimé, c'est Dieu qui donne les enfants. Ce n'est pas l'homme qui donne les enfants. C'est Dieu qui donne les enfants. Parfois Dieu peut te rendre stérile à cause de tes problèmes, à cause de tes soucis. Il te met, tu es devenu stérile. Et Jacob en a marre. Jacob a dit, mais non, ce n'est pas moi qui donne les enfants. Je ne suis pas Dieu. C'est Dieu qui donne les enfants. Il dit, bon, comme Dieu qui donne les enfants, va avec ma servante.
Mais bien aimé. Donc, et comme une rivalité, n'a pas servante, va continuer à quatre. À côté servante, na kati ya lié ya famille. Servante qui est na Jacob. Amoni il y a amoni qui est boti na servante, il est pas le non, n'a pas la servante. Mais bien aimé, mon bali azaki impuissant na place wana. Azalaki impuissant na place wana. Koto yo moi si apesi domestique, koto moi si mtusu apesi domestique na ye. Mais bien aimé, tozomona yango mingi na se amoi oyo. Ezosalema mingi. Na biso tobotami na ba papa, tobotami na ba papa boti biso na ba famille, ba mama mibali. Tozomona yango ba problème si problème. Na ba foyer mususu bana ya mama liboso bazoyo kanate na bana ya mama mibali. Bazoyo kanate. Problème c'est problème. Bana wana bazoyo kanate. La kabula héritage c'est un problème. Problème est côté à papa, côté à maman kulutu, côté à maman leki. Biso to benga kaka maman kulutu, maman leki. Pour un respect, signe à respect. Et ça dit problème. Surtout la biso mibani. Faisons très attention. Na bisika oyo zo kele kokota, na bisika oyo zo kele kosa. Ozo balela, obali mwasi. Omoni yete, omoni susu Marie-Jeanne, olingi susu Marie-Jeanne, obaki susu Marie-Jeanne. Omoni Marie-Jeanne, okokili susu te, okelinga Marie. Olongi Marie obakisi. Ozokot sa rivalité na kati ya foyer na yo, sans que yo yeba. Mais un jour, il faut faire très attention pour ekozonge lomabe. Ekozonge la ba na lomabe. Na ba nini na ba bien oyo kozala na na se amoyi oyo. Et vous allez avoir tiraillement sur tiraillement. Mais bien aimé, Rachel a eu Joseph. Mais bien aimé, Joseph a eu Joseph. Mais à Monique, Azofan n'a qu'à mingi pas ya bokilo. Azofan n'a mingi pas ya bokilo, lui non. Parce que par la paix, c'est mec qui n'a pas commis koloba. Balubi yo, okomo zwambongo mingi, et pas ya mbongo papa na biso komo itilizango. Mais bien aimé, yango tomo na ka yango pe mingi na se amoyi oyo. Et zo salema mingi na se amoyi oyo. Donc faisons très attention. Na se amoyi oyo. Alors non, je dois quitter parce que Dieu m'a dit, je dois quitter ce pays. Ayebisi basi na yabi basi. Ba maman tokene. Akomaki na 4 femmes. 2 domestiques, plus Rachel et Léa. Mais il y a l'ingaki azakon mi pesa mingi pa ya Rachel. Alinga qui est mingi. Mais Rachel ayeba quitté Rachel na senaye Rachel zokanda mui. Azwi biloko tata na ye, ya kindoki ya tata na ye. Ya kindoki ya bakoko ya tata na ye. Ayebi angwaki, olipe ayebi sa mobali. Que papa, na zwi biloko ya papa na biso. Na zwi ba kisi na ye, ya bokoko na ye. Oyo papa na ye, ya zako salela. Mais bien aimé, tous les gens yango pe mingi na se amoyi oyo. Faites très attention. Au sala alliance na mobali na yo, mobali no azana kindoki. Yo a continué na alliance na ye. Mobali no akomi na azana bakisi. A continué na makambo na ye bakisi. Sikoy banani ba kofuta yango ezali bana. Ezali bana. Mais bien aimé, bozo kote ça, bozo ibate ke bozo kote ça, ma ben na kati ya famille, na kati ya foyer na yo, na kati ya couple na yo. Et papa monique, ma kisi na ye, o yatiaki.
Là-bas, mon dit, qui s'y naïe, bah, il y a un peu, bungi, bungi. Alors, dit non, oh, il va accueillir, bah, mon dit, bah, il dit qui. Il faut la landa bango. Mais bien aimé, à landa bango, au lieu, mais bien aimé, Rachel akanga motema epai ya tata bomba biloko ya tata incroyable. Bakisi okokende nango wapi mobali azalaki mobali ya promesse. Papa si apambolaki ye alobi bota sala nyonso okozala mokonzi ya na yo okozala kosala apambolaki ye. Mais moi si ayebite azokotisa malédiction na kati na famille. Mais bien aimé, kokende koluka nganga te, omoni ke okoti libala, omoni ke ozwi mwasi, ozwi ko mobali, kokende kokota bonganga te, po ozobota te. Ke oyoki mobali no aboti na libanda yo lobi non, ngana kende koluka, nakende luka mobali nakende koluka mwana epai ya mandona, nakende koluka mwana na bashefu kutimie, nakende koluka mwana na banganga kisi. Mais bien aimé, na yambaka mwana moko sel mimi ayebiye, na yambaka mwana moko ayeko yebisanga, alobi non, oyebi papa toi il faut beaucoup prier pour moi parce que maman nangai alinga memanga na mboka akende ko la kisangai epai ya ba chef coutumier. Ngalobi ah mais akende la so epai ya ba chef coutumier koma alobi non. Biso ezali coutume ya famille na biso. Na kati ya coutume ya famille. Il faut que les présenter na mai. Ngalobi quoi? Oh il faut que les présenter na mai wana kuna na mboka kuna bakosokola ngai bakosala ngai nini après sikoyo pona zonga na bana kosala lembongo tala na age nazana na classe mais azosenga ngai mbongo anafutaka loyer ya ndako esika nazovanda azoloba na ngai mais pourquoi yozovanda na ndako il faut bimaka na ndako kende koluka lokola badino. Mais bien aimé ici c'est ici en Belgique. Ozwi bana nozo sacrifier bango zo tinda bango ibanda basali lombongo. Tozwi ngana mami toketi na ndakuna tokutana mama na ye. Mais tokutana kila mama na ye. Mama alubi papa Antoine sikoyo mama na ndako azate. Mama ya kaka ba mini ine. Soko tokena yo na ngala ba matonge okomona. Mais bien aimé, ozwa mwana na yo, okende kosaka ye na mai moko, oyo yebite, okende kopesa ye comme sacrifice na bilima oyo ya samoi oyo. Après mwana abana oya kosali lombongo. Ngana tunieme, papa no azawai, o papa tikala na Angola. Kato ya na mama awa. Mais baleki na ngamu na zoka suwe na bango. Ngana, mais c'est grave. Mais namoni ke nazokima na ndako ngadi no kokima ndako te uzala place ya kokende te oui nazala place ya kokende te ngadi no il faut kokutana mama no soko lingo ya kuvanda place ezali ya kuvanda awa mais okima ndako te kotika mama no bongo te ke okende oh non ou bien na kobenga ba camarade na Charles Leroy na ke kuvanda Charles Leroy. Mais bien aimé tala niveau ya mama eske ata mama mokonzi oyo aza na bolingo ya mwana na ye yo toza na bolingo ya mwana na yo mais olingi osakrifie mwana na yo obimise libanda asali lombongo aluki lombongo. Mais bien aimé tomitalaka surtout awa biso batoza na Europe awa toza na privilège kamwa mingi mpona kobokola bana. Ce que ça na Congo, là c'est autrement. Parce que na Congo, même moi na 7 ans, abali déjà na Tongo, na tout abimi à la mouki. Abimi. À quel cas a des brillés finaï. À quel des brillés kolianaï.
À quel prier ma cambo hier pour ça la journée wana. Pour aluka iloko ya kolia. Mais awa na poto. Yo mama. Ozana bolingwa mwana na yo. Obimisi libanda akene lukilumbo. Olobi non. Il faut foutre la loyer. Il faut s'arrêter à loyer. Yo ozana katikati ngai pe katikati. Mais pourquoi? Parce que, à comme j'ai une fille, à l'obina âge na yo, ngana zalaki na âge na yo, ngana zalaki na âge na yo, tango na zalaki na âge na yo, na zalaki laisse maman na nga, na zalaki pesa maman na nga mbongo. Mais pourquoi yo zo pesa nga ite? Mais bien aimé, Rachel a l'obi non, bikeko ya papa nga na zui, a zui yango pe a bombi li pe papa na ye, a bombi li pe mobali na ye. Mais à tout temps, on a lourd des fardeaux. Dans l'autre. Mingi basa se amoyi oyo. Ozano nandako. Ovande na yo. Ok, so bebe bakisi. Mais yo wana pe oye na église. Na bakisi na yo. Ozu bakisi na yo. Otiko tika nandako. Olobi no. Wana nakangisa nzoto. Mutu akangisa kanzoto eza Yesu. Mutu akanga kanzoto eza Yesu. Nganga te. Kisi te. Kene pa ya Yesu akobomba yo. Akobomba yo na mapapu na ye. Nganga te, nganga kokosa yo. Nganga kopesa yo na gauche azui na droite. Mwana mwaso akangeli papa ne motema. Likolo bakisi. Likolo bakisi oya papa na ye. Eza ya ye te, mais eza ya papa na ye. Okimi nango, papa bali ko luka. Papa zo luka na banda. Nana fikisi nanga. Nana fi banzambe na. Bango azako pe nango banzambe na ye. Nana fi banzambe nanga. Nana fi yango. Na bino bana na ngai. Na yo mobali. Baluki me ya kangi motema. Mais bien aimé. Kokanga motema te. Soko za na biloko bokoko batikela yo epa ya ba papa. Luka pasteur abonde la pona yo. Luko ya kotika biloko wana. Eko sunga yo te. Eko bebisa kutu foyer na yo. Eko bebisa kutu ndaku na yo. Okubanda kobota bana bazobota mabana. Olie bana basala normal, bana bazobima bisengi. Bana bazobima mongol. Bana bazobima biloko. Parce que ozana ba interdit moko. Oyo ozobomba na kati ya ndaku na yo. Mais mingi bayebi yango te. Mingi alobi non. O etango na kendaki Congo. Bapesa kinga nganga moko na kendaki komona. Soki na zongi kaka na kubota. Soki na zongi kaka na kukoma riche. Mais bien aimé. Awa richesse ya mboka oyo. Na yebi yango te. Richesse ya mboka oyo. Sala na makasi na yo. Kotisa bana no ba classe. Bana no ba tanga. Bana no ba koma ba joueur. Bana no ba koma ministre. Na mboka oyo. Mais nyonso eza bien contrôlé. Faites attention, ezate lokola na Congo kuna ba ministre bataniaka plus de mbongo kutu salaire ya ba ministre yebani te na Congo. Mais awa salaire yebani kutu bazo réclamer. Tala mundele azo réclamer. Na parlement na landi na parlement mutu a BTV soki BTS soki BTV a réclamer alobi quoi bino ba ministre bazo pesa bino bandako bazo pesa bino lisusu mbongo 19 000 20 000 tolo pona ofuti la ndako mais ozo fana na ndako a l'état alobi busa mabe na parlement alobeli yango azobi basa mabe. Mais na Congo meka koloba ndengo na Congo babo. Lobe kolamuka te. Bakotindi loba kuluna na ndako. Po lobi mabe. Po na intérêt na bango. Mais awa mutu azuwela intérêt ya peuple. Azuwela intérêt ya peuple. Rachel azuwela intérêt na ye moko. Oya ye.
Alors, il va qui c'est papa, on a vu. Na yebite so ke sala kemi. Il a vu beaucoup quoi ya papa na ye abemi. Mais bien aimé, ko kanga motema te na disise pas ton cœur. Na biloko yo simbi, na mabe yo sala. Il faut qu'on se repentir. On le dit non, na sala ki mabe. Mabe on a sala ki, nzamba limbisanga. Nzamba ko limbisa yo. Nzamba akobatela yo. Tala kutu Kain kutu abomaki ndeko na ye. Me nzambe abombi ye kaka. Nzamba lobi oyo akomeka na ye. Akokutana nanga. Nako vangele ye. Me azali metriye abomi ndeko na ye. Me nzamba abombi ye quand même. Nzamba lobi mutu akusimba yete. Bongo yo ndeko. Obomi no mutu te. Osali mutu mabete. Comment Nzamba conseille pour se repentir et pas Nzamba comment bomba yote. Nzamba kolobela yo, akovangele yo, na ba yinina yo, o ba ko tumisa yo. O ba ko tumisa kimia na yo, Nzamba kolobela yo, quel que soit problème. Maka mingi tozomo na sa moyi oyo. Surtout bato bazana ba gouver. Pour avoir qui bokondi. A tout sacrifier bana. A tout sacrifier moi si. A tout sacrifier mobali. Pour la qui bokondi. Bokondi on appelle lobi au tika yango. Mbongo pe ozozwa chaque mois ozozwa 500 000, 300 000, 200 000. À part oyo yibi. Beaucoup n'appellent ko yiba ba yiba mbongo bukete ba yiba ka $100 $200 te ba yiba ka ba million. Siko yo yibi. Mais bien aimé, yo yibi. Wana kutu yango kutu te. Mais o yebite o yo ozolona bana na ba kobuka yango. Amen. Mais bien aimé, bana na yo ba kobuka ka yango. Mabe o yo zosala. Ozotangisa makila ya batu. Dikolo bomengo na yo. Bamususu. Basali alliance na diable. Basali alliance na diable. Sikoyo asala kanini abimaka na bana na ya basi. Abimaka na bana ya basi. Akoko senseste et l'éviter ka boyi yango. Okomona nidité ya mwana na yote. Oh, il y a commis déjà une jeune fille. Il y a maman na yote. Nano ala kela kibana ne mabe. Moi ali abona ki nidité na ye. Noé. Ala ngwe masaka. Est-ce que moi na wana mutambelisa ke masaka? Non. Ye mo kamela ki masaka. Mais car comment na moni nidité ya papa. On y a couvrir papa non. Mais à soi qui bila keli ya mabe. Mais bien aimé, ceux qui na Congo, l'air biso tozala ki kokola, na yebite l'air. Mais l'air biso tozala ki kokola, tozala ki bana mike. Ceux qui yo mutu peut-être normal obimi ni na balabala. Bako ben londoki. Bako ben londoki. Okokimisa batu na nzela. Mais sikoyo bana ndo yi bako fongolela ngomisu kutu bango bazo filmer yo. Bazo filmer yo po ba bwaka ba vie. Po batala yo. Biso ke même cimetière e benda pamba. Olimota le bembe mama zo bomba misu na yo. Abi kotala te. Mutu akufi azatu na alliance na biso te. Kotala te. Mais aye ya lelo. Bango ndio bakelo fongolela ngo misu. Bazo lakisa nenga sile salemi. Makambo neki nyonso ndenge leki. Malamu ba filmer ke ba secourir mutu azomona passe. Dans le monde.
monde ndenge tozo évoluer. Évolution ya monde yango wana. Mais bien aimé, Rachel akangeli papa li motema, akangeli mobali li motema, abombi ne pa ya mobali papa na ye. Soit disant biloko wana soki esalaki nini, mais abosanaki ke azana mutu oyo bazana ye asala alliance. Alliance na Nzambe. Azalaki na alliance na Nzambe. Jacob avait une alliance avec Dieu. Mingi. Même dans le foyer na biso. Parfois moi si yo bali. Ya yebi kutu valeur na yo. Ayebi alliance yo sali na Nzambe te. Batu mususu nde ba yebi alliance yo sali na Nzambe. Mais moi si yo bali azo minimiser alliance yo sali na Nzambe. Yazo moneka mobali na ngagati. Mobali na ngagati yo gatira lelo ne yo papa yo za mobali na ngati. Mais babo sanaka mingi baleka kali. Lipambo li mupati. Lipambo li deki. Sake ya yeba. Tala Rachel abombeli pa mobali na ye. Ke ayibaki biloko papa na ye. Mais Rachel yalingaki Rachel mingi. Aboyaki oyo miso ezalaki miso ya kotenga mabe obe o miso kotenga alotala mama Micheline alotala yete alotala pasteur Jean Lambert alotala yo boye mais yo alotala nazomona yo te nazomona mutu mais mwana mwasi wana bali ko multiplier bana alobi non sanza oyo mbula oyo ngabota mbula oya boti. Mbula oya boti alubi, est-ce kolinganga? Soki na boti susu, est-ce kolinganga? Ba mama na biso mingi basala pe ba erreur wana. Basala ba erreur wana. Akanisi ko bota na ozo bota mingi na mobali, ne ozo couvrir libala na yo. Mais ce n'est pas ça. Ozo bomba libala na yo te. Ozo bata libala na yo te. Ezate ko bota ne mutu e bomba ka libala. Ya to kanisa lobino. Leya lobino. Mbula oyo aboti libes. Mbula oyo Levi. Mbula oyo Juda. Mbula oyo Enter. Mais tangu promesse Nzambe yaki. Rachel aboti Joseph. Joseph mutasungaki libali. Tala rivalité ekotaki entre Joseph na leki le Benjamin na libota nyonso contre ye. Mais azalaki mwana ya bilaka. Yende mutakosunga libota. Mais bien aimé, koyi na ndeko na yo te. Oyebi te parfois Nzambe lipambo li Nzambe ezepa ya ndeko na yo yende mutakosunga libota na yo yende mutakokangola libota na yo bayebaki yango te balubi toteka ye mwana we yaka na makamu na ye mais papa pe alingaki ye mingi kolie kona papa nakatisi abotaki manani Léa s'est aboti déjà 5 ou 6 après. Non, abotaki 4. Après, nani aye kobota? Joseph aye kobota. Mais bien aimé, Joseph abota maki, asungaki libota. Koyina, cousin na yote. Koyina, mwana papa na yote, abota pembeni. Zwa lokola ndeko na yo. Kozwaye te lokola moyini na yo. Ke bozwaye bolobi non. Wana za mwana na biso te, mwana papa na biso te. Mwana papa na bino. Ben bogota mama moko te. Azali mwana ya ndeko na bino. Boyokana na kati na famille. Boluka séparation te. Parce que ba papa na biso ba yebaki yango te. Biso ba tobotani na ba famille wana. Biso zaki mama azaki la papa zaki la basi mibale. Mwasi mususu abotaki 5. Mama komaki tina 9.
Pour la ligne, lobi kuna, nabate la libala nanga. Mobali nangai, na pesa ye. Lelo mwana, lobi mwana, lobi kuna mwana. Mais tant que papa a eu une décision qui ne va pas libanda, a keneki ka kobala. Yangote muto ya mpesa ki papa abala libanda te. A keneki ka kobala. Quel que soit yo zobote la yebana. Oboti na yo, il a problème te oboti, mais il y a que toi kaka moi si oyo ya lingaki, a tuye pesusu, a meniye nanda. Libanda te a meniye nanda. Mais bien aimé, dans la rivalité entre Léa et Rachel, dans la famille Moko, tout le monde a mon assez à mourir. Papa abali moi si, si ko balo bali moi si, au moni le kia moi si, au comment linga tout le kia moi si na yo. Après, boyini ko kota na kati ya famille, bakelu ka banganga, bakelu ka bakisi. Avec sandeko, mais bien aimé, babon sanaka. Abo sani ki azande konaye, mais akolinga kaka bebisa ye, pona mobali. Faisons très attention. Na makambo oyo. Amen. Amen. Totangi verset mususu na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Totangi na Genèse 29 31 à 35. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel vit que Léa n'était pas aimée et il la rendit fécond. Tandis que Rachel était stérile, Léa devait enceinte, enfantant un fils, à qui elle donna le nom de Ribens. Car elle dit, l'Éternel a vu mon humiliation, et maintenant mon mari m'aimera. Elle devait encore enceinte, elle enfanta un fils, il donna le nom, et dit que non, l'Éternel a entendu, je n'étais pas aimé, mais il m'a aussi accordé celle-ci. Et elle lui donna le nom de Siméon. Elle devait encore enceinte, mais bien aimée. Léa multipliait des enfants incroyables. Elle devait encore enceinte. Elle enfanta un fils. Elle dit, pour cette fois, mon mari s'attachera à moi, car je lui ai enfanté troisième fils. C'est pourquoi on lui donna le nom de Lévi. Elle devait encore enceinte. Elle enfanta un fils. Et elle dit, cette fois, je louerai l'Éternel, car pourquoi elle lui donna le nom de Judas. Mais bien aimé, mbula na mbula yazo kanisa kaka na mtuna ye, ke mobali azo linga ye kaka. Mobali akolinga ye tango azo bota. Mais bien aimé, mobali azo linga yo te pona ko boti saka yo. Mobali azo linga yo na affection oyo zo lakisa ye. Bolingo oyo zo pesa ye. Pesa mobali no bolingo. Lakisa ye ki yo lingi ye. Et non que on multipliaka. Bana. Nege Léa salaki. Léa zo multiplier. Azo bota. Lelo aboti. Lobi kuna boti. Lobi kuna lobi non. Parfois mobali nanga ko kitsa motema. Parfois ko linganga. Tikaka na bota na ye. Aboti susu. Lobi kuna. Mais bien aimé. Ana monaki yango na penina. Mais tangu penina ana botaki. Abotaki kaka mwana moko. Nano Samuel. Akenaki ko sala alliance. Alobi na sali alliance. Papa na sali alliance na yo mwana oyo. Soko pesinga kaka mwana ya mobali. Mwana wana mobali akosale la kayo. Mwana wana ya mobali akosala pembeni na yo. Mais bien aimé, yo lingi ko sala alliance na Yesu te. Ozo sala alliance na banzambo ya libanda. Banzambo oyo ya bakoko. Banzambe oyo yo yebi tinate.
Ok, ça l'alliance. Ça l'alliance na nzambe. Ça la ve na nzambe. Lobe na nzambe. Que ngai, tant que soko pesi ngai mwana mobali. Mwana wana akozala mosali na yo. Mais biso yango te totalaka liboso. Totalaka yango te. Ozomona yango eza déjà trop tard. Olobi non, j'ai dépassé 40 ans. L'erni na kobota. Mais bien aimé, Nzamba kopesa yo mwana même na 50 ans. Parce qu'il est capable. Il te connaît. Kokene kolukanganga te. Kokene kolukate bato mokili oyo. Nzamba kopesa kayo kaka. Quel que soit souci, quel que soit problème, il y a un souci na yote. Ayebi yango. Makamususu nzamba le gazo lection na épreuve. Pour yeba ke ya nzambe. O lukaye na yabo solo. Ko lukaye na banganga te. Ko lukaye na ba chef coutumier te. Ko lukaye na ba marabout te. Luka nzambe ya solo. Qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il te donnera ce que ton cœur désire. Akopesa yo gratuitement. Sans que vous ayez effort, akopesa yo yango gratuitement. Sans condition. Parce que vous avez avec des conditions. Tant que vous avez nganga mission na butu. Bimana minui. Quel est la cimetière interne? Quel est le 5 mois? Quel est la maille interne? Maille wana. Bakopesa yo mwana. Mais bien aimé. Maille pesa ka mwana te. Nganga pesa ka mwana te. Nganga azo pesa ba malédiction. Azo pesa ba problème. Que lobi kuna okomi ko regretter. Apesi yo mwana. Oye wana mwana komi kuluna. Mwana komi shege. Mwana komi violé. O bazo violé bana batu. Après sikoyo problème mwana ezongeli yo. Na kibomoto boye. Mwana komo sala ba problème incroyable na sa moyi oyo. Yo lobi non. Mwana oyo pour ko sala boye. Mais ozoye bake alliance yo salaki yango na nani. Est-ce que salaki yango na Yesu? Yesu mutapesi yo mwana oyo. Makamusu tomitalaka. Makamusu tomitalaka biso moko. Na moment nini to blessé nzambe. Na moment nini to sali mabe pa ya nzambe. To lingo se repentir te. Tozo kanga motema. Ozo kanga motema. Motema no ekomi libanga. Oboyi, olobi secret oyo. Na kokufaka na yango. Na boyi secret oyo bima. Mais ozo yebate. Soko binisi secret wana. Afo kokangola mana yo yango wana. Oyo bomba mbula na mbula. Na bu jeunesse na yo ti okoli. Mais ozo bomba secret na motema na yo. Ozo bomba ndeko na motema na yo. Oyina ndeko na yo. Oyina frère na yo. Oyina sœur na yo. Parfois ça la yo eloko te. Est-ce que mutu wana yebi ke yo oyina ye? Est-ce que mutu wana za na kanda na yo? Parfois mutu wana za na kanda na yo te. Yo nde mutu za na kanda na yo. Mais ya yebi te. Siko yo bomba ye na motema. On lui dit non. Cette sœur, moi je l'aime pas. Tu l'aimes pas pourquoi? Oh non, parce que je l'aime pas. Je l'aime pas. C'est mon ami. Mais bien aimé, tu n'es pas encore né de nouveau. Amen. Parce que c'est lui qui est né de nouveau. Ne peut pas garder son frère, sa soeur dans son cœur. Bimisa. Okoki ko soit bokoko na yote. Obomba kango na ndaku na yo. Olbi bokoko oyo. Papa m'a dit que na bomba pour battre la famille. Pour na bomba famille. Mais bien aimé, mon bomba ka ezali Yesu Masia. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui qui garde Israël, ni ne dort, ni ne sommeille. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé,
ça l'alliance na yo na Yesu. On a décidé. Fais alliance avec Jésus-Christ de Nazareth. Parce que si tu fais l'alliance avec Jésus-Christ de Nazareth, tu ne seras pas dessus. Sur cette terre des humains. Quelles que soient les tribulations. Et les tribulations ne vont pas manquer. Ça sera toujours là. Mais parfois les tribulations là, ce sera l'escalier que Dieu te met devant toi pour commencer à monter pas à pas dans ta vie. Parce que tu n'es pas encore mort. Tu es encore vivant ou vivante. Dieu te connaît. Dis-lui quelque chose. Makambo ya Léa, na Rachel, et comment na libota na yote, et comment na foyer na yote. Mais bien aimé, Rachel, balinga kiye, mais Rachel, azaki muto bakisi. Ake muto bakisi ya tata. A bombi ya même na se ya nzoto ya basi. Mais c'est quoi ça? C'est grave. Puis à tout ça papa na ye, papa aussi bangaité, nazali na période ya mabe. Dans sa période de mabe, on doit toucher ngaité. Les gens doivent respecter. Mais oh, ndoki yewana. Oh, yewana ndoki. Mais bien aimé, kokanga motema te. Fongola motema no na Yesu. Mobali ya yebite. Que bazotambola na ba interdit, na ba interdit na ba sac na bango. Mais bien aimé, aka akufaka pona ba interdit, abibaka ba bomba na ba sac. Ba kufa. Mais bien aimé, okokufa pour rien na biloko ya kilo, oyo zo mema ya famille. Soit disant ya famille. Mema kilo na yo ezale ya Yesu. Biblia oyo, Biblia kilo na yo yango oyo lobi non. Yo Biblia makomi na yo lobi ngai natale kaka yo. Ezala mbula kama, ezala mbula nini yo kopesa na pona ba promesse oyo za nango na kati awa ngai na le bandité. Ba promesse oyo yakoma awa e pa na yo na le bandité. Oyebise na le bandité ezali yo moko mtolobaki. Ezangaïté. Total qui Psaume 128, 3. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. Mais bien aimé, moi si na yo, linga moi si na yo, na motema moko. Linga bana na yo, na motema moko. Quelles que soient les tribulations, quels que soient les problèmes, aime ta femme. Linga moi si na yo. Allez, on sou lobela kai makamwa kitoko. Lobela kai makambo ya oyo ekosepelisa ye. Mais soki olingi mwasi na yo te, tala lokola ndeko na biso Jacob azalaki kolinga penza Leya te, mais azalaki kolinga ka abotisa ye. Alingaki Leya te, mais alingi kolinga abotisaka ye. Ye motema na ye ezalaki epa mosusu. Motema na ye apesi epai mutu mosusu. Epai ya Rachel. Epai ya Leya. Leya y a son multiplié. Ba na lobi non. Moi na o na boti. Parfois à kolinganga. Mais mon bali a changé à vite. Mon bali a changé à vite. Oh non, na bota li susu. O boti li susu. Mais mon bali a changé kaka vite. Mon bali a loba kaka non. Ngai kaka Rachel. Mais si il y a qui kobota Rachel, il y a kobota Joseph na kimukolo. Na kimukolo Bible lobi na bisoko landi ngoti na suka. Ti na suka na ba 30 31 olandi yango. Okomona ke ba promesse ya Nzambe ezalaki epa ya Joseph.
Nzamba kobimisa mutu moko na kati ya famille na yo po atombola famille na yo. Soko moni mutu apambwami na kati ya famille botombola ye. Bolinga ye aza ndeko na bino. Quelque chose bobotami mama mais bolingana tolingana. Ngana lukaki bandeko na nga wana mususu wana ba demi frère na nga wana. Na lukaka bango. Maman na bango alobi non mwana intel aza place boye, mwana intel aza place boye, mwana intel na zuba numéro na bango na benga bango to sololaka. Ezali faute na biso te, eza faute ya papa. Ba papa baboti biso. Mais bien aimé, linga ndeko na yo eza faute na yo te, ce n'est pas toi. C'est ton papa. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Sans plus tarder, j'invite l'homme de Dieu, notre papa, pasteur Jean Lambert, pour la prière.